Shalom, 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 bien-aimés de les Seigneurs. Topesi bisonyo sombote na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Nzamba pambola yo papa, nzamba pambolo maman. Il est déjà midi. Ngonga oyo to yokanaki tokutana na Nzambe. Ngonga oto yokanaki bisonyo tozala na kati ya losambo na présence ya Nzambe. Kolo nanga Yesu apambola mabota nyonso. Bandeko nyonso bazwili bakomala mya kolanda biso bisika bino nyonso bozali. Kolo apambola bino bozana bandaku. Nzamba za na bino bozana misala. Uzana nzela peut-être bandai ko zonga mbango lobina parike mutuka mupanzi na sambela kolo apambola yo. Merci na bandeko bazolanda biso na ba pharmacie na ba boutique na ba centre hospitalier nzamba pambola bino. Merci na ba nyonso boza kolanda biso partout vous êtes, que mon Dieu vous bénisse. Oza connecté na Facebook live nzamba pambola yo, oza connecté na YouTube na chiffre 9 nzamba pambola yo, ainsi que bisika nyonso yo kolanda biso, que mon Dieu vous bénisse. Bien-aimés les Seigneurs, salam mouvement, bandako partager, bandako aimer, bandako commenter le sambo oyo pona nzambe azwa lokumu. Que mon Dieu soit avec vous. Tobandiko sambela na kombo na Yesu topesi nzambe tata merci. Pona ngonga kitoko apesi biso toko akokota na kata présence na ye. Prions au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel notre Dieu papa, na ekokumisa kombo na yo, na ekopambolo pamba tozali nzambe malamu. Mususu lokola yo azate nkolo ya bomoi. Nana okiko pambola lokola yo, nana okiko tombola lokola yo Seigneur. Azate pe akotika la kozala te. Voilà ngonga malamu biso tozui éternel notre Dieu. Pona koya kotombola kombo na yo, pona koya kopambola bonzambe na yo, nakata mabota na biso, nakata bavi na biso, éternel notre Père. Tongo kitoko yango yo pesi biso Seigneur Dieu de gloire, nakata présence na yo. Ya wana na bandiko pambola ba papa na pamboli ba maman, bilenge basipe mibali nyonso basangani na biso na ngonga oyo. Tika bolamu na yo ya bonzambe et continue ko régner na kata na biso. E bandeli kino suka ya lo sambo oyo, to sengi kaka présence na yo. Na nyonso tokoloba nisika oyo na kombo na Yesu Kristo Nazareth oyo azali nzamba lola nzamba bomoi nde togangi biso nyonso. Amen. Mbala misato lokola moto moko. Amen. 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 Voilà, bien aimé dans le Seigneur, na pesi nzambe tata merci. Na komisi nzambe pona ngonga kitoko nzamba pesi biso. Tongaki to continuer matéria na biso mikolo nyonso baza côté ya biso sur un thème malgré tout je prierai. Pourquoi tous allez collaborer? Parce que ce n'est pas un slogan, ce n'est pas aussi un cri d'alarme, mais ils allaient état d'esprit. Tu n'as qu'à réveiller état d'esprit à battre. Au tali sabiso que ma bébé les a na kataba mo inabiso, quelque part nous en sommes responsables. Lelo bien aimé de les seigneurs makambo mingi na kataba mo inabiso, ce qui zotambola malamunte, quelque part nous en sommes responsables. Parce que j'ai toujours l'habitude de dire qu'Nzambe a déjà fait sa part. Et c'est biso pe batoute bako sa la part na biso ya responsabilité. Et tant on a ça ko biso que malgré tout, tout wana banda ko remplacer yango na eloko nyonso oyo koki kozala obstacle na vie na moto. Pona okende liboso te, pona osepela te, pona ofongwama te, pour que eloko moko te ko kosala na katabo moina yo. Lelo tozomona batu mingi bazoko wasusu ko sambela te. Par rapport ya comportement ya bato, par rapport ya comportement ya mokili, par rapport ya comportement ya eloko oyo s'afficher brusquement liboso na ye. Eloko bandaki ko zelate amoni yango akutani nango elongoli espoir ya moto akomi ko vivre na désespoir. Elongoli mbala moko makanisa moto concentration moto sur Nzambe. Moto akomi déconcentré. Moto akomi emporté na biloko aza komona liboso na ye. Or abosani que nous avons un grand Dieu. Oyo azali likolo ya nyonso. Nous avons un Dieu qui règne au-dessus de toutes choses, dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Tout genou fléchira devant lui et toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur. Lokola moto akoki koyeba makambo yo te, mbala moko moto bandi ko minimiser Yesu devant n'importe quelle situation ou bien obstacle. Oyo il s'est présenté liboso na ye. Mais lorsque nae koyebisa yo étant qu'un homme de Dieu, que malgré tout, prie, entre dans la prière, kokipe biloko anate. Ta prière, elle est plus forte que tout ce que tu pourras voir devant toi. Ta prière, elle est plus forte que koleka même ba bombe bien minene, koleka même makamini. Pourquoi? Parce que ta prière est en train de renverser ba esprit. Oyo bazali ko détruire ba famille, bazali ko détruire ba vie à bato. Na mukanda na
Ephésiens chapitre 6 na verset 12. Balobi biso ke tuza ko combattre te na nzoto na makila, mais nous combattons na ba esprit. Et ko combattre na ba esprit na nzamba pesi biso bibundeli. Na kata bibundeli nzamba pesi biso bien aimé dans le Seigneur, il y a la prière. Le sambonde mopanga, le sambonde ebundeli nanga, le sambonde makoki nangai, ekoki kolongisa ngai. Je prends la Bible pour l'après-midi à lelo, na mokana na Josué chapitre 6, na koza verset 1er, na kokitana yango ti na verset 10, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Jéricho était fermé et barricadé devant les enfants d'Israël. Personne ne sortait et personne n'entrait. L'Éternel dit à Josué, voici, je livre entre tes mains Jéricho, son roi, ses vaillants soldats. Faites les tours de la ville. Vous tous, les hommes de guerre, faites une tour, le tour de la ville. Tu feras ainsi pendant 6 jours. 7 sacrificateurs porteront devant l'arche cette trompette retentissante. Le 7e jour, vous ferez 7 fois le tour de la ville et le sacrificateur sonneront des trompettes. Quand ils sonneront de la corde retentissante, quand vous entendrez le son de la trompette, tout le peuple poussera des grands cris. Alors la muraille de la ville s'écroulera et le peuple montera chacun devant soi. Josué fils de Nun appela les sacrificateurs et leur dit, portez l'arche de l'alliance, et 7 sacrificateurs portent cette trompette retentissante devant l'arche de l'Éternel. Et il dit au peuple, marchez, faites les tours de la ville et que les hommes armés passent devant l'arche de l'Éternel. Lorsque Josué eut parlé au peuple, les 7 sacrificateurs qui portaient devant l'Éternel les 7 trompettes retentissantes se mirent à marcher et sonnèrent des trompettes. L'arche de l'alliance de l'Éternel allait derrière eux. Les hommes armés marchaient devant les sacrificateurs qui sonnaient des trompettes et l'arrière-garde suivait l'arche pendant la marche. On sonnait des trompettes. Josué avait donné cet ordre au peuple. Vous ne crierez point, vous ne ferez point entendre votre voix et il ne sortira pas un mot de votre bouche jusqu'au jour où je vous dirai poussez des cris, alors vous pousserez des cris. Bien-aimés dans les seigneurs, Kolo apambola biso, litangeza moulaï, oko continuer, mais je vais vous expliquer. Bien-aimés dans les seigneurs, awatoza comme on a peuple Israël, le peuple des dieux, et sengila kibakota na mboka oyo nzambala kakibango, mais il fallait qu'il passe par Jéricho. Arrivé na pembenya Jéricho, ils ont fait un constat. Ils ont fait un constat très amer. Le constat c'était quoi? Le constat, ils allaient que balobi na biso na verset 1er, que Jéricho était fermé et barricadé devant les enfants d'Israël. Personne n'est sorti, personne n'est entré. Déjà, ils allaient obstacle moko ya monene pour na avancement, pour na évolution, pour na progrès ya vie à Israël. Bango bazai kotambola na promesse en Nzambe. Bato bazai kotambola na Nzambe, mais arrivé quelque part, balobi kezalaki ya ko kangama, pe ezalaki barricadé. Parce que bien avant, Israël bayaka ko kota na kata Jéricho, lokola ba clandestin, lokola ba espion, pour na kotala peuple ni nazana kati, pour na koya kotala comment est-ce que ba vivaka, de façon que ba ya ko prendre bango d'assaut. Alors Jéricho pe lokola bazalaki mayele, ils ont doublé la sécurité, ils ont doublé la vigilance. Oyo bien-aimé dans les seigneurs, monto akokaki ko lekate, soki ba pesier ndingesate. Donc, pour Israël, va renforcer les sous-sécurité. Vous avez que non, Israël a quoi collecté. Mais malgré cela, bien-aimé dans les seigneurs, et empêcha qu'ils embêtent, après ça, et pas na Josué, ba stratégie pour na koluka ko bypasser les kambwana. Oh, bien-aimé dans les seigneurs, devant ma kambo ya vina biso,
tozana makambo oyo bien aimé dans les seigneurs lelo ezo pekisa bato ebele ko sambela eza ko retirer esengo ya bato ebele eza ko bebisa ba venir ya bato eza ko bebisa lobby ya bato. Pourquoi? Parce que il y a pas de stratégie, il y a pas quelqu'un à côté de toi oyo akoki kotalisa yo pe akoki koyebisa yo keno dans telle situation oko agir boy, dans telle situation oko salela boy. Nzambe azalaki pona peuple ya Israël un coach moko meilleur oyo akokaki koyebisa bango qu'est-ce qu'il devrait faire pona kokoka kokweyisa muraille ya Jéricho. Nzamba tali na kati ya peuple na ye amoni bango baza na marteau te, baza na burin te, baza na pointeau te, baza na ponclin te, baza na caterpillar te, baza na eloko te oyo ekoki kobukela bango mur directement. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Israël devrait passer na kati ya deuxième dimension qui était la prière oyo koyai kobuka mur oyo. Prière na bango yengaki salama comment? Prière na bango eko salama selon obéissance na voix ya Nzambe, na makambo Nzamba za koyebisa bango, na ba technique de combat Nzamba za kopesa bango, na ba moyen de défense Nzamba za kopesa bango. C'était quoi? Premièrement, beaucoup garder silence, beaucoup saler le côté. Des deux, beaucoup tourner ville pendant 6 jours. 7e jour, beaucoup saler 7 tours. Après 7e tour, ne beaucoup beta kelele, beaucoup chabilo comme kelele. Donc tout ça, on nous montre quoi? On nous montre premièrement d'abord l'obéissance à Dieu. Des deux, l'ikambo ya persévérance na kata prière. Bien aimé dans les seigneurs, Israël a kokoy sa muraille wana na ba moyen mususu, mais Nzamba pesi bango makanisi. Babanda d'abord kosala 6 tours ya ville. Le 7e jour, bakosala 7 tours. Après 7e tour, ne bako beta kelelo. Banda ko se poser ba question. Na kati ya ba tour nyasho bazaki ko betana. Est-ce que ba to Jéricho bazaki ko mona bango te? Est-ce que bazaki ko yoka bango te? Est-ce que bazaki ko mona te makambo Israël azosala? Pourquoi ba kende ko isa pe na ba kontina bango te keno to mona Israël azo baluka le pango na biso. Azo baluka le pango na biso au 6e jour, au 4e jour, au 3e jour, au 5e jour. Depuis lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, bazaka ko baluka tozo ebate bazako luka nini. Bien aimé de les seigneurs, ici je voulais te dire zala persévérant na kata prière na yo. Ato moni likambo za ko luka na nesilité, zala persévérant. Bien aimé de les seigneurs kolembakati. Ata Nzambe na répondre yote yo obéir Nzambe. Nzambe biso fukama. Nzambe biso chatolo na se. Vendredi biso keno sambela vendredi etoko, kota vendredi etoko. Bien aimé de les seigneurs, la persévérance ezali eloko ezali ko permettre biso to ba keto za ko continuer ko taila Nzambe. La persévérance ezali moyen ezali ko permettre biso to ko pénétrer dans les grandes choses oyo Nzamba sa teli boso na biso. La persévérance dans la prière ezali ko permettre ngai na yo malgré tout na continuer ko sambela. Persévérance ezali eloko ezali koloba na ngai malgré monene ya Jéricho yo zaka na kondime ko kweya kolongola mission na liboso te, zala toujours fixé sur ton objectif. Bien aimé dans les seigneurs, lorsque tu allais koloba malgré tout je prierai. Nalingi na yebisa papa pe maman mokaza kolanda ngai kolongola mission na yo te sur les objectifs de ta vie. Objectif na yo côté la ka prière ezali nini? Objectif na yo yela na kata maombi ezalaka nini? Objectif na yo matelaka Golgotha ezali nini? Yesu azala koloba que c'est lui qui veut me suivre qui sa charge de sa croix. Zala persévérant papa. Zala persévérant, mima ekulusu na yo kino na Golgotha. Lorsque boko koma na Golgotha le 7e jour, Nzambe ako penser na yo, Nzamba ako changer situation na yo. Lelo bien aimé dans les seigneurs, munene ya muraille ezali ko lembi sabato. Lelo munene ya muraille ezali ko zongi sabato na sima. Les gens qui ont pris la décision hier, aujourd'hui ba komi bato moko boy sans décision. Bato bazwaki makasi pe makoki akotele makosambela. Lelo bazasuna makasi te. Pourquoi? Parce que ça dure longtemps. Les kambo eumeli papa Emmanuel na sali nango 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Les kambo ezosilaté. Bien aimé de les seigneurs, je vais te dire quelque chose. Abraham a dû attendre 25 ans pour que promesse na ekokisama. Mais cela ne l'avait pas empêché à kosambela. Tango amona ki ba ange, il avait prié. Bien aimé de les seigneurs, ton problème, ils allaient à peine même na 1 année, na 6 mois, na 4 mois. Problème n'avait sali à peine même 2 ans. Kolembate. Nazo bisayo malgré fatigue, continue kosambela. Malgré problème ezo oumela, continue kosambela. Yo to sa Nzambe. Nzamba bandi ko bisa na peuple à Israël. Bozo arche de l'alliance, bochali boso, bozo ba soldat, bochali boso. Bino bonyo so botikali bolanda na sima. Bien aimé de les seigneurs, ceux qui prièrent na yo ko kisamate,
comment yo tambola kana nzambe. Est-ce que tu as nzambe liboso ya makambo na yo, to tu as nzambe na sima yo leka liboso, o tu as nzambe na place nini? Batu mswazo nzambe acha à côté, azu tatali ki ache liboso, azu mamali ki ache liboso, o ponde kona mswazo la ka ministre, ponde kona mswazo la ka député, ponde kona ngaza li PDG na société songolo, yende mutu akolandela nga makambo, yende mutu akoloba kuna, akosala nga recommandation. Bien-aimé dans les seigneurs tikana ibisayo, na kati ya bamboka pene pene ya Israël, il y avait des maçons, il y avait bato batongaka. Nzamba kwa kozwa bango annexé bango na kata Israël. Apesi bango biloko makasi baki babuki mur bakoti. Mais Dieu n'avait pas besoin ya baku oyo ko banda ko la pour que na kata Jericho ba yoka ke kuna bazo buka mur bakozwa ba disposition oyo ko sala ke mur ani buka na te. Mais bango ezala nango fermé, ezala barricadé. Malgré fermeture na yango, malgré barricade na yango, je prierai. Pe Jericho va tomber. Bien aimé dans les seigneurs, nzamba ibisaki bango. Ceux qui boto singa et que botambol denga nzambe na lingi, Jericho ekozala écroulé. C'est-à-dire que même Dieu lui-même, il va participer na kati ya kobuka na ya Jericho. C'est ainsi que tout le monde qui Paul na Silas na kata prison. Yaya bazaki na burente na maboko, bazaki na elokote, mais rien que na maboko na bango, na ba prière na bango. La Bible déclare ceci, il chantait et priait les louanges de Dieu. Na kati bien le Seigneur, il y a le sambo na bango pe ba louange na bango. Nzamba buka mur, il y a prison, ba chaîne ya ba prisonnier et kwea, bato ba bima libre. Oh bien-aimé dans les seigneurs, notre Dieu dans sa mission selon Luc, aya qui peut pour rendre biso libre, la liberté de l'Éternel. Nzambazana pour ça to kende mosika, nzambazana pour ça to fungwama, mais cela dépend de notre obéissance, de notre courage, de notre persévérance et de la décision que nous allons prendre na katabo na biso. Pour na kolba que non, oui, je reconnais que bitumba izali, mais malgré bitumba je prierai. Yaya nzala epe ki saote ko sambela, abondance epe ki saote ko sambela, ko zanga li papa epe ki saote ko sambela, ko zala nango pe ebele epe ki saote ko sambela. Parce que la Bible dit ceci, voici le diable, votre adversaire, rôde tout autour de vous comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Azako lukanani a dévoré, ako dévorer montazali distrait. Ezana batebele lelo ba komi na kata distraction à cause ya abondance ya vie, à cause ya vie sociale. Parce que zana TV ya munene ya 85 pouces bamba na mur, akomi komona lokola vie na yesukiwana, lokola zaina ba kiti ya kitoko ya cuir, azako mona nde vie yesukiwana, lokola lobi balia ki balia na midi, balia na poko, balia na tongo, azomona lokola vie yesukiwana. Or bien aimé dans les seigneurs, le diable peut te laisser jouer na kata biloko wana, mais à récupérer et sengo o izalaka accompagner na kata makambo ezaliwana. Mais notre Dieu nous donne tout avec joie. Bien aimé dans les seigneurs, laisse-moi te dire que na après-midi alelo toko sambeli pa ina nzambe de façon que Jericho vous allez empêcher ba vina biso mata, vous allez empêcher ba vina biso kendel boso et sengeli ekoya. Bien aimé dans les seigneurs, Jericho ezali nini? Jericho ezali élément nyonso, ezali eloko nyonso, ezali empêcher moto à atteindre ba objectif naï. Jericho ezali eloko nyonso, ezali kopekisa moto a jouir na bola nzambe. Jericho ezali eloko nyonso, ezali kopekisa moto a mona grandeur ya nzambe, a mona bola nzambe, a atteindre ba promesse ya nzambe na kata bomo na ye. Jericho ezali eloko yo, ezali ko permettre na moto te a simba bilaka ya nzambe. Bien aimé dans les seigneurs, pose-toi des questions ya koiba. Na kata bomo na yo, qu'est-ce qui ne va pas? Eloko nini za kopekisa yo mona bola na nzambe? Nini oyo baloba na yo ekokisa mate na kata bomo na yo? Nini oyo basali o nini oyo nzambe aloba na yo eke lelo ekokisa mate? Mon frère, ma soeur, Josué azali ko inviter biso lelo to telema de bon matin peto tambola. Josué le bi yebisa na peuple ba telema ba tambola. Papa na ngai ngape na eko yebisa yo lokola mosali na nzambe, lève-toi, marche. Lorsque je dis lève-toi, marche, eli kola ki sa lève-toi, prie. Telema banda ko sambela. Problème ezana kata ndaku na yo, kozela te moto aya pona ya kosilisela yango. Problème ezana kata vi na yo, kozela te moto aya bonga banda ko bongisela yango. Yo moko isengeli otambola. Josué kwa ko yebisa peuple Israël bo vanda na bino biso moko to kosala yango. Ma yebisa bitala yebisa na peuple ba bonga ma ba telema ba banda ko tambola. Maintenant baza ko tambola, moto aloba elo côté, moto aganga te. Bien aimé dans les seigneurs, lorsque oza ko sambela, ko ima te, lorsque oza ko sambela, ko murmurer te, lorsque oza ko sambela, ko kanisa mingi te, lorsque oza ko sambela, ko ima te, cha elike pa na nzambe. Problème oza nango et ko trouver solution. Elike na we pa na nzambe, ko changer te, ko longwa te na présence en nzambe. Tikala na kata présence en nzambe, nzamba ko sala makambo minene na kata bomo na yo. Yaya na ebisa yo
mur ya munene eza ko barrer chemin, eza ko barrer voie. Voyez comme sans ici, bien aimé Seigneur, to bandi ko sombrer bisika moko, parfois na kata ba doute, parfois na kata ba désespoir. Comment lutter contre ces cancers? Comment lutter contre cette maladie? Comment ko lutter pour na zwa emploi? Comment na ko lutter na ko sala ndenge nini? Moto komi na kata ba comment na ko sala? On bandi ko se poser beaucoup de questions. Wana ezali lorsque vous allez ko contempler munene ya muraille. Mais tikana bisayo ko tenir compte ya munene ya muraille te, ko tenir compte na yango te. La Bible te rassure d'une chose, avec Dieu nous ferons des exploits. Et le ngona nzambe to ko sala ba grande chose. Et le ngona nzambe to kendi bisika ebele. Et le ngona nzambe to ko tombwama. Mais yo zali motomoko croire na nzambe lelo. Ozali motomoko talela nzambe lelo. Ozali motomoko yoka nzambe lelo. De façon que makambo mingi ya kataba mo ina yo échanger. Ozali moto oyo bien aimé dans le Seigneur okotali la kaka nzambe mokotela moto te. Liango lelo na ekoyebisa yo Jéricho na yo esengeli ekwea na nzela ya ba prière ya ngai na yo. Malgré tout, je prierai. Malgré la présence de Jéricho, je prierai. Je marcherai conformément à la parole de Dieu. Ézéchiel alobi, j'ai prophétisé selon l'ordre que l'Éternel m'a donné. Bien aimé de le Seigneur, mon toit allait prophétiser na vie na ye. Kolani sama ordre onzamba pesie. Bi makambo emoni samaka. Bi kamwa emoni samaka. Moto nyo sali ko loba selon oyo nzamba tina kati na ye. Na ba prière na yo banda ko utiliser ba parole nzambe. Oyo ko permettre bien aimé Seigneur et ko isa Jéricho nyon swa vi na yo. Ozolandanga bisika nyon so zali. Ozana Congo, ozana Europe, ozana Amérique, ozana bisika nyon so. Jéricho isa ko kipe situation sociale te. Isa ko kipe position moto azali nango te. Jéricho izali likambo makila. Jéricho izali likambo moto abotami nango. Israël abotami na kata bitumba. Israël aza ko vivre bitumba. Mais nzambe azala kina bango. C'est ainsi que la Bible dit ceci, je serai avec toi jusqu'à l'extrémité de la terre. Tika nzambe ya balongi, nzambe ya maombi, nzamba Golgotha, apambola yo, azala na yo, betela nzambe no maboko makasi, betela nzambe no maboko makasi, kolo apambola yo, bando kota skona kata lo sambo, bando sambele pai na nzambe, bisa nzambe na bandiko tombola yo, likola Jéricho, na bandiko tombola yo, likola eloko nyonso mona na difficile na famille nanga, mais pas na yeza facile. Yebisa nzambe na bandiko tombolo, na bandiko tombola yo, tombola nzambe, tombola nzambe, tombola nzambe, tombola nzambe na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, banda ko prier au nom puissant de Jésus. Alléluia. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, papa na bandiko tombola kombo na yo, na bandiko tombola bon nzambe na yo, likolo ya bomo inanga, na bandiko tombola yo nzambe, likolo ba difficulté ya vie nanga, likolo ba Jéricho ya libota nanga, ba Jéricho ya mobali nanga, ya mwasi nanga, ya bana nanga, na bandiko élever kombo na Yesu. Oh ya Bible le bina biso que lorsque vous élèverez les fils de l'homme, vous reconnaîtrez ce qu'il est. Je vais reconnaître ta grandeur, je vais reconnaître Seigneur Dieu de gloire ta force éternelle. Oh Yahweh nabi kamwa, nazo sambele pa na yo, devant Jéricho. Non sambele pa na yo devant Jéricho olobi nanga na sala 6 tours, le 7e tour na ko sala 7 tours na gangana nuté yango nanga pele lo nazo tambola liboso ya Jéricho nanga papa bisiko zolandanga mama bisiko zolandanga so ozana kata ndaku na yo ozana kata chambre na yo bando tambola lo bandenge nazo tambola boilelo ndenge nazo tambola boilelo nazali liboso ya Jéricho nazo baluka Jéricho maboko nazo beta ezali trompette oyo nzamba pesi nanga pour que nabanda ko beta ngo liboso ya Jéricho pour que Jéricho ekwea nazo baluka liboso ya Jéricho afin que Jéricho avinange ekwea lelo ndenge nazo baluka liboso nango boye ezolembisa ngo ezolongola mabele moko na kati na yango ezolongola ba sima o ekangisa yango nzambe Jéricho na famille nanga ezali nini ya liboso ya libala liboso ya kolia liboso ya kolata liboso ya kimia liboso ya ba étude nzambe na bikamo Seigneur Jéricho eko ériger mur elingite to kende mosika na ba vie na biso elingite to kota na kata ba destinée na biso ya bando sambeli pa na nzambe prier na kombo na Yesu Masia. Oh ya banda ko sambela pona bomo na yo bando tanga kombo na yo na kata prière bando tanga kombo na yo lo banga Emmanuel na kokufa boyete Jéricho nanga ekokwea Jéricho famille ekokwea eloko yo nyonso ezokanga libota ezopekisa libota to kende mosika lelo ekokwea pamba te nkolo Yesu aza
beta yango lelo nga pe nazo prier yango lelo nga pe nazo prier nzamba zo telema nzamba zo telema na kataliboto nzamba zo telema ya telemisa nzambe ya telemisa nzambe lo papa telema na nkembo na yo Jéricho ekwea malgré tout je prierai malgré présence ya Jéricho yango papa nga pe na kusambela soki ba telemisi Jéricho nga pe na telemisi kulusu soki ba telemisi Jéricho nga pe na telemisi kulusu nzamba bikamwa o nzamba bomoy tango nga nazo tombola kombo na yo papa makambo ezo changer na kata bomoy nga Jéricho ekwea papa bando ko isa Jéricho avina yo bando ko isa Jéricho avina yo loba lelo Jéricho ezokwea lelo Jéricho ezokwea na nzela maboko nazo beta na kombo na Yesu na kombo na Yesu yawe nyonso na sima Yesu liboso nyonso na sima Yesu liboso papa le kaliboso ya bomo inanga le kaliboso ya bana nanga le kaliboso ya vinanga na kombo na Yesu ya bando prier epana zambe na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo Nazareth tombola mongongo na yo lelo Jéricho ezokwea lelo Jéricho ezokwea na kombo na Yesu Jéricho eza na nguya mokote na katalibota nanga Jéricho eza na nguya mokote au nom puissant de Jésus et Jéricho eza na nguya mokote liboso ya bomoy nanga na kombo na Yesu Kristo Nazareth oyo azali nzamba bomoy au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Betela nzambe na maboko makasi. Betela nzambe na maboko makasi. Ganga makasi na zamolongi na kodomine au nom de Jésus-Christ. Ya okosambela sike pa ina nzambe. Okosambela pa ina nzambe lo banzambe. Jéricho nyonso oyo permetaka biso te tokende mosika. Oyo etelema liboso bomoy na biso na midia lelo na komata likolo nango ekokwea ezotika bomoy na biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth ndeto bando sambeli pa na Nzambe. Alléluia. Bando prier papa, prier maman na kombo na Yesu Masia sambeli pa na Nzambe au nom puissant de Jésus. Yone bandi ko sambeli pa na yo, bandi ko sambeli pa na yo, sopangu ya na yo afin que Jéricho ekwea, lelo na osambeli pa na Nzambe, sopangu ya na yo na kovanda likola Jéricho, na komata likola Jéricho ya famille nanga, ya libota mobimba, ya bandeko nanga oza ko empêcher biso tokende mosika na midia lelo na zo sambela, na midia lelo na zo matisa mongongo epa na yo Seigneur, pona Jéricho na biso ekwea, Nzambe mimonisa na yo Seigneur. Papa ngonga yango ekoki yeto anaposa to bele la kombo na yo, to anaposa to ganga au nom de Jésus Christ, de Jésus Christ. Nzambe na bikamwa, Nzamba makoki nyonso papa lelo Seigneur, opérer miracle moko na faveur nanga, batonso ba telemela nga Nzambe, ba comprendre qu'il y a un grand Dieu, batonso ba telemela vinanga, ba comprendre que Nzambaza, atelimaka moto asuka, Jobaza koloba. Alléluia. Je reconnais que tu peux tout et rien ne peut s'opposer à ta pensée. Et le komoko ko telemela Nzambe ezate na kata vina yo papa, moto ko telemela Nzamba zate, ata mura yango za makasi ndenge nini lelo ezokwea na nzela ya musala, ezokwea na kata famille, ezokwea na kata projet ya mariage, ezokwea na kata projet ya naissance, ezokwea na kata projet ya musala. Ba Jéricho nyonso etelema, ezopekisa biso papa tokende mosika, on a puissant de Jésus. Nazotelema nguya na yo Seigneur, nguya na yo Nzambe lelo ezotelema papa beta maboko na yo, mama beta maboko na yo, bando buka bikeko nyonso famille oiza Jéricho ya libota ezokanga bato bakende mosika te, buka yango lelo sambele pa na Nzambe, lelo prier pa na Nzambe papa, lelo prier pa na Nzambe mama, beta maboko na yo, bando sambele pa na Nzambe. Jéricho ekwea
Zamba tombama, Zamba mimonisa, Zamba mimonisa, makokine ya bonzambe, emonana, na kataba moina biso, emonana, na kataba vina biso, par le nom de Jésus-Christ, par le nom de Jésus-Christ, Zamba tomba manaye, Zamba tomba manaye, lorsque Jéricho ezokwea, kumba nzambe zozo alokum, lorsque Jéricho ezokwea, kumba nzambe zo tombama, na kataba moina yo, na kombo na Yesu Christ Nazareth, ganga makasi, je suis libre, je suis libre, ganga lisusu, je suis libre, je suis libre, je suis libre, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, alléluia, Zamba pambo le bien-aimé de le Seigneur. Nzamba mimonisa na kata bomo inayo, Nzamba mimonisa na kata vina yo. Babi que lorsque Jéricho kokwea, boko pousser ba grand cri, ya banda soko pousser ba cri, yebisa Nzambe papa naza moto ya esengo. Eloko moko susute ko telemela ngai, naza moto ya kimia, maladie longwe, botutu ya famille ezo longwa. Eloko nyo suzaki lokola mirage Jéricho liboso na ngai. Papa lelo ezo longwa pamba te Nzamba telemi, pamba te Nzamba décidé na kata bomo inanga. Nzamba lobi nana koki ko telemela, Nzambe tomba mana yo na après-midi à lelo, tomba mana yo na après-midi à lelo, yangola to poussane pa na yo na esengo na kata mitema na biso, to poussane pa na yo Nzambe papa na kimi na kata mitema na biso, avec la persévérance, avec la décision, avec l'espérance. Seigneur Dieu de gloire, alléluia. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, Nzambe papa na kanga miyo Nzambe na bikama, na kotiko lisusu te kino tango oyo Nzambe, na ko pénétrer na kati ya ba promesse a vinanga, na ko pénétrer na kati ya ba grande chose a vinanga. C'est ainsi que Nzambe na bikama, na kotato la kombo na yo, epai na bato nyonso, yango na gangi na mongongo makasi. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Motoza na makokia kokwisa muraille ya Jéricho. Motoza na makokia kokwisa yango na nzela ya loyembo ya pamba. Nzamba bikama. Yango na tika lo sambo nanga lelo ezala mopanga. Lo sambo nanga poko lelo ezala mopanga. Epa nini oyo Nzambe azako ya kovanda na kati ya bomo inangai. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth azali Nzamba lola. Nzamba makoki nyonso de to gangi biso nyonso lokola moto moko. Amen. Bala misato. Amen. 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 Pesa Nzambe tata merci. Kumisaye pona lo sambo ya après-midi na lelo to sambel na kombo na Yesu. Seigneur Dieu de gloire to pesio merci. Pona lo sambo yonkolo o telemisi kondima na biso na kata maimanso oyo Nzambe komela ki biso Seigneur. Tutalila kaka seyo olongisa ka biso pe opesa biso makoki pe makasi na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Wazali Nzamba lola Nzamba makoki nyonso ne to bondi lokola moto moko to lobi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi, naza molongi, naza molongi, na kodomine au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà, bien-aimés dans les seigneurs, que mon Dieu vous bénisse. C'était là la voix de votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema. Nzambe apambola bino, Nzamba zana bino. Tokutani biso banso na prière na biso ya butu otobengi ensemble pour la délivrance de la famille na 22h na Facebook live na compte nangai Emmanuel Kisema. Nzambe apambola bino, Nzamba zana bino. Bonne suite de journée. Amen.